Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Mbote bandeko balandi pe matondo ya kokoba ko renouveler confiance na manaka ya Kin Live bansango na mukuse yangoyo ekolo Congo démocratique esili kolonga première vice présidence ya SADC mokano ebimi na 41e likita ya bakonzi ya bikolo pe ambula matadi ou elengela mi mardi 17 août 2021 état des sièges esili kozala proroge pour nambala motoba mardi au assemblée nationale. Sima ya débat kati na bajalishi ya peuple congolais, débat au etambusami na mokonzi assemblée nationale Christophe Mbosonko de Poanga, plateforme confession religieuse esengi pona mbala misatu délai de grâce pour baluka libela boyokani na likambo ya bopuna mia mokonzi ya seni ya sika Marcel Utembi mokambi ya plateforme asengi na bureau ya assemblée nationale na boya mabina ye na Christophe Mbosonko de Poanga. Intoxication, topé pollution, il y a rivière Kasai. Boulamata de Silikotinda, ba délégué, to ba membre ya gouvernement, pour la colande la Likamboyango, na Mozindo, délégation Kotambo Sama, na vice-première ministre, il y a environnement Eve Bazaïba, ba Silikozoa, mitindo na premier ministre, Sama Lukonde Kenge, mardi à l'Elo. Sima ko contrôle ville ya Kinshasa école RDS Afrique ape mokili toya kaliboso na bino pona hotel Sama sotokuta na kinango ignorance à la tête moko na moko ay ba boko be masolo de tolobi ki live magazine proche de kinoa Kin Live magazine proche de kinoa Kin Live la vie à Kin. Bozali kolanda biso na changu mingi penza na commune ya Kimbanseke mbote pe bipai biso bozui libakwa kolanda manaka Kin Live édition lelo ekofungwama na bilili uju. Ekolo Congo démocratique esili kolonga première vice présidence ya SADC na likita to 41e sommet o elengela mi mardi 17 août wapi mokonzi ekolo Félix Tshisekedi Tshilombo azali mokano esili kobima po ete ekolo Congo démocratique eyeba na kozwa deuxième vice présidence ya SADC. Mardi 17 août na centre international ya conférence Bingu wa Mutarika ya Lilongwe na Malawi nde ba kondi ya mboka pe ya bambula matadi ya SADC basangani pona bofungwami ya sommet oyo ekokangama mardi 18 août. Pe mokondi ya ekolo Congo démocratique Félix Tshisekedi Tshilombo azalaki na milulu yango elongo na délégation ya Motoba na kati na bango Faustin Luanga oyo aponami lokola candidat na poste ya secrétariat ya SADC oyo secrétaire nango atiki ebonga wana sima ya 8 ane mokoka. Nanzila moko wana Félix Tshisekedi ayambamaki epaya moninga na ye Lazare Chakuru ya Malawi oyo akomi mokonzi ya sika ya SADC wapi masolo oyo basolo laki etalisamaki na mpwasa te bosimba ete milulu oyo ezali na thème ya komatisa lolenge ya production liboso ya pandemie ya COVID-19 na tina ya kotombola économie pe industrie ya etelo Afrika boyeba ete milulu oyo ekokoba na wiklo pe kombo ya sekretere ya sika ya SADC ekobima na suka nango tulubi tibokoyoka. Kin Live magazine proche de kinoa Kin Live la vie à Kin. Pona mbala ya yambo mokonzi ya assemblée nationale Christophe Mboso pe mokonzi ya sénat Bati Lukwebo basili koyanga na uta bobandi ya mabongisami ya bopona mia bakambi ya seni basili bango banso mibale kolobela yango na Mozindo pe bazwi ba strategie o esengeli mpona kosunga bai Congo démocratique bayeba na kwaterire na kimia na likambo etali mapona mia ya 2023 na bokutani na bango na poko ya lundi 16 août bakonzi mibale ya assemblée nationale Christophe Mboso pe ya sénat Modeste Bati balobela ki mambi misatu ya mutuya likambo ya bopona mia bakambi ya seni lolenge ezali kotambola prorogation ya état de siège na ituka Ituri pe Nord Kivu pe bokomi ya baparlementaire ya Afrika na ekolo Congo démocratique na libako oyo mokonzi ya suku ya se Christophe Mboso Nkodia ayebi na kopesa rapport na kolege na ye ya suku ya likolo Modeste Bati Lukwebo ya misala ya commission mixte paritaire opposition majorité oyo ezali na etinda ya kolandela na Mozindo badosie ya bakandida
pe mikolo oyo pesameli ba confession religieuse pona mbala mibale natina ete bazwa boyokani na likambo etali bopona mia mokitani ya Corneille Nanga mokonzi ya ndako ya balobeli ya bana ekolo Congo démocratique ayebi kotalisa na bakongolais ete forcing ezali te mpo maponami ezali eloko ya motuya moto na moto asengeli kokokisa etinda na ye mpo na Christophe Mboso bayeba kotinda bamembre na bango na bureau ya senite esika na bango ekotikala polele atie elikia ete molimo santo ekotambusa bakambi ya baconfession religieuse mpo bayokana ya mbala oyo na ngambu na ye mokonzi ya senat Modeste Bati Lukwebo atalisi ete balobeli pe likambo ya bopusi etat de siège mpo na mbala ya motoba yenge bene bosenga mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo pe na bokutani oyo bayokani suku nini ekobanda mpo mosusu asukisa professeur Bati Lukwebo asili pe koannonse bokomi na engumba mokonzi Kinshasa ya baparlementaire ya Afrika oyo basengeli kokutana na mokonzi ya Union africaine mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi tolobi tibokoyoka. Il n'y a pas de force. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. État de siège, Siliko Poussana, Pona Mbala ya Motoba, na Assemblée nationale mardi 17 août 2021. Sima ya débat kati na bajalisi ya ban ekolo Congo démocratique. Débat au état Moussamaki, na mokonzi ya suku ya se, ya balobeli ya ban na RDC Christophe Mboso Nkodi ya Poanga. Sur 335 députés qui ont pris part au vote, 334 ont voté oui. Aucun n'a voté non. Un député s'est abstenu. En conséquence, l'Assemblée nationale adopte le projet de loi portant autorisation de la prorogation de l'état de siège sur une partie du territoire de la République démocratique du Congo. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Plateforme confession religieuse et singuli sous pour nambala misa tout délai de grâce pour ayo kanalibela na likambo etali boponami ya mokonzi ya sika ya seni Marcel Otembi mokambi ya plateforme de a formulé bosenga oyo na boya mabina ye na mokonzi ya Assemblée nationale Christophe Mboso Nkodi ya Poanga na ngonga oyo bayimboka bazali kozela boponami ya bakambi ya seni yenge bene ngonga epesamelaki ba confession religieuse Nanzela ya bureau ya Assemblée nationale pour être mardi 17 août 2021 à minuit ba pesa ba kombo monseigneur Marcel Otembi Tampa mokonzi ya plateforme confession religieuse asili ko yamba mananda kwa musala ya mokonzi Assemblée nationale Christophe Mboso Nkodi ya Poanga nangonga moke tikali po délai et pesa milaki bango esila mokonzi ya Senko Marcel Otembi asengili susu délai de grâce natina ete ba confession religieuse Basili salibela ba discussion na bango. Soko tozwami awa ezali natina ya invitation ya honorable président ya Assemblée nationale. Nde toye ko yanola invitation touti ko solola na ye ye biso maemanso ekolo ezali ko luka pe ko zela. Pa ya ba confession religieuse biso pe to la kisiye makanisi na biso ntenge nini tozali ko sala mosala ndeto suki na inovana population ekoyeba te boni boni makambo makokende liboso to makosuka ndenge nini solution ekoki kozwa maso ke moto na moto pesi le meilleur de lui-même ndeto tozali ko luka boni boni tokoki ko sangisa mayele makanisi po to koma na solution wana to zali na eliki ya nzambe akosalisa baebanso bakoluka kolanda pobele nzela moko nzela ya bosomi nzela ya boyokani nzela ya bosembo pe nzela ya bosolo bosimba ete mokonzi ya plateforme confession religieuse akomi Kinshasa lundi na pokwa wana ye kowuta kisangani
beaucoup tanina mokonzi assemblée nationale Christophe Mboso ezali contact ya yambo na basusu ekoya sima tolobi tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Premier ministre Sama Lukonde Kyenge a sili kopesa mitindo na délégation ya Mbulamata di Oezu et Tinda. Ya kolandela na mozindo bobebi ya rivière Kasai tope pollution. Délégation Oekotambu Sama na Eve Bazaiba. Basili koyanga na mokonzi ya Mbulamata di mardi ya lelo nanda kunaye ya Mosala. Kaka na primature, premier ministre Asila Kipe Kosolola na ba gouverneur militaire Yabituka Mibale Oezali na Seya état de siège. Josué Biswese Ayeba na konimbo de la biso. Mokonzi ya Mbulamata di ekolo Congo démocratique Jean-Michel Sama Lokonde akamba kinanda konaya musala le 17 août réunion d'urgence na tina ya pollution toko beba ya rivière Kasai wapi bambisi eba kina kokufa. Mokonzi ya Mbulamata di ayebi na ko délégué équipe moko oyo ekokende ko landela likama wana na mozindo pe kotala nini oyo ekoki ko salema na lombangu. Nde vice première ministre pe ministre ya environnement Eve Bazaiba atalisi ete bazwaki sango yango poso mibale yango yo pe ba test etalisi ete ba kisi ya makasi nde ebomi bambisi wana pe ba kisi yango yelaki na nzela ya mboka Angola voisin. Bosimba ete, libanda ya F. Bazaiba, ba ministre misusu bazalaki na réunion yango lokola, ministre ya budget, ministre ya finance, ministre ya justice pe ministre ya affaires sociales. Yambo ya kokutana na bango, mokonzi ya Mbulamata di Jean-Michel Sama Lokonde ayambaki na ndako na ye ya mosala le 16 août, bakambi ya bituka mibale ya Ituri pe ya Nord Kivu oyo bayaki kotalisa na mokonzi ya Mbulamata di lolenge nini état de siège na bituka na bango ezali kutambola. Pona lieutenant général Constant Dima oyo azwaki maloba na bobimi na bango liboso ya bapandisango atalisaki na Sama Lokonde mikakatano ya kobika ya population na ye pe na troisième vague ya COVID-19 na etuka na ye ya Ituri. Pe na ngambo ya mokonzi ya Nord Kivu atalisi pasi oyo bazali nango pona exportation ya biloko na bango lokola café, cacao, kinkina pe misusu oyo ezali kupola. Pe Jean-Michel Sama Lokonde mokonzi ya Mbulamata di ekolo Congo démocratique alaki bango kotala nini oyo koki kosalema ya malamu pona makambo na bango. Tolubi, tibokuyoka. Kin Live, magazine proche du kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Kufa ya bapanzi sango minei na bituka ya Ituri pe Nord Kivu etiki bapanzi sango ya ekolo Congo démocratique kimiate liboke lokola moto moko bapanzi sango ya Congo RDC batelemi pona ko telemela bizaleli wana pe kolaka baksyo ya minene oye ko salema ndakisa ko telemisa musala ya kopanza sango na ekolo Congo démocratique mobimba. Président ya UNPC azalaki liboso ya bapanzi sango pona kotalisa kanda na bango. Eleki ndelo na ekolo Congo démocratique koboma bapanzi sango ekomi lokola lisano kokamwa na sanza misato to kobanda mekino août 2021 mokoka minei basili kozala assassiné dimanche 15 août Joël Moussavouli directeur na radio télévision Biakato na territoire ya Masisi na Ituka Ituri. Le 7 août, héritier Mayangane ya RTNC na territoire ya Rutshuru na Ituka Nord Kivu. Le 15 juillet, Chonga Bibwana na Ituka Nord Kivu. Pe le 10 memoreki na Kichanga na Nord Kivu. Mopanzi sango mosusu azalaki assassiné na kanda ya komona baninga na bango kokufa pamba pamba. Bapanzi sango ekolo Congo démocratique babimi na kimia pe ba matisi mongongo. Pona kotele mela pe kotele misabizale liwana, Gabi Kumba Bekanga mokonzi ya bapanzi sango ekolo Congo démocratique alaki baksyon ya makasi ndakisa 3 jours sans presse na mabele ekolo Congo démocratique mobimba. Me bango eza ya maladi te, eza ya masasi, yango biso bapanzi sango to moni, ke boye eza malamu te. Nambo ka oyu, tengi, me bapanzi sango. Na sansa misak minnei makomi bango ya Nord Kivu na Ituri biso tokoki kondima lisute ke bandeko na biso bazoteaa oyo akufi na mambasa etali mpe mutu aza na kobisa oyo akufi na Ituri
et les journalistes pour les gens qui sont passés. Ceux qui sont dans les tours, ils sont dans les tours. Ceux qui sont dans les tours, ils sont dans les tours. Il y a un cadre de solidarité. Ils sont dans les tours. Donc, ça, la mémo, tu as la mémo. La batterie qui est dans la province. Ils sont dans les boutiques, les paillards, le gouvernement de la République. Bosimba ete bapanzi sango nyonso minei basilaki kozala assassiné na bituka ya Ituri pe Nord Kivu na eleko ya état de siège tulubi tibokoyoka. Journalistes ne peuvent pas faire l'objet des assassinats. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Mai passi na capitale congolaise, bandeko bakomi kobika na maya forage ndakisa na mombele, wapi pa ibaningi komona misala ya mbula mata de kolo Congo démocratique na bomo ya peuple congolais. Mbula misatu ekoki uta bandeko babika kana quartier mombele na commune ya limité bazali kokele la mai. Lokola baleli mingi e ya no ya mbula mata de zali koyate, bato na makoki bafongoli mimbongo ya koteka maya forage. Awa babidon etondaka tongo midi pokwa po esika mosusu ya kotoka mai ezalaka te. Papa sa mai kezoni pas sa mai. To sa 3 ans yango mai de mat. Donc banda Félix a kota bokonzini. Mai de mai soute. Mai kangama. To na pas sa mai moko. To toka par jour mai a 5000 francs. Ozo mtome misaye. Donc to soufu makasi. Ezala bai basala ka misala ya kotonga bandaku. Bakoma obligé ya kobimisa misolo pona kosomba mai mokolo na mokolo. Bamituni, boni mboka etonda bibale, kasi population azali kokelela mai na capitale. Eloko nazo sepla pona ba mai na biso eza nini. Ba mai oyo, ezo sunga biso ba misu bato otonga bandako boye, omane ke na pompi mai eza te. Ose natina bana na forage, basoma mai poto otonga bandako. So, to bano zalaka boye, do to bano soba kaka mai. Sio fleuve wana musana ngoni njili wana musana ngoni bosinga ya bandeko na bakonzi ya mbula matadi ezali be moko kobongisela bango lolenga ya kobika mai pe courant ezali susu lixité siko yo papa nazo kumituna nano ajonga na zana ngo metna je 62 ans yebisa ngai banana botama na bima ya forage te siko to kozwa mai wapi pona bakonzi na nga mboka nano na zana ne sengo kozwa nano mokonzi kola mwana mboka. Si vous avez un boka, vous avez un boka, vous avez un zamba. Vous avez un boka, vous avez un boka. Vous avez un posa, maïezala, kurezala. Nabiteni mingi yengumba, mokonzi Kinshasa, maïe koma kosunga population ezali ya forage. Bakonzi, babengami ya koyanula, po mikolo nyonso bandeko bakomi kobimisa misolo ebele. Tolobi, tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Na bokuta ni ya balabala bongolo pe kimwenza na commune ya Kalamu misala etelema uta kala bande ko babika kana eteni oyo ba commune na kokoso na ndenge na bango ya ko se déplacer to kotambola balingi ko mona ba konzenguma mokozi Kinshasa koza mukumba na bango na maboko epesaki esengo na ba Kinoa babika kana commune ya Kalamu. Comment on a tracté le banda misala ya bobongi sinzila na bokutani ya balabala ki mwenza pe bongolo kasi uta babwaka mabanga ezala basali pe bisali na bango nyonso ekenda pe misala itelema pona bakinwa pasi ya population ezali komata kolala kolamuka pe na eleko ya mbula oyo komi kopusana ba ebite soki bakosuka lolenge nini oh basalaki tu es un mensonge ba changer président Kingani ba changer boy to mon rendre moi juste pour ça tozo souffrir to mon clarté désolé et normal tiens suite aux indé ça va bien puisque bazan a souci pené à peuple te batu bana souci à peuple et alors la moi si bon promettre il pas parce que attendez arrondiment oh ingénieur Kingani a salaki oh boy ayiba kibayiba kakaka tile lo kaka koyiba mais to sto lembi to lembi we bi mutu soka leli a leli a leli a leli a lembi a comme ça le quoi liko do esi do seka lembi en tout cas basunga biso ba yo kela biso mawa ba yo ko sisa nzela oyo
ndenge babanda ki mutu nyoso asepela ki ke bazobongza ki mwenza bazobongza kapela mutu nyoso asepela ki député provincial mopona miyakala mujiri atelemeli elaka ya lokuta epesamela ki ba kinwa babika kana eteni oyo ete misala ekosala 13 mois ya pamba autorité à ville il doit assumer ce qui contrat ba pesi et simbité on doit revisiter le contrat nazandu même situation boy il y a un spécialiste à lancement ce qui a lancé à bouki à cassé à tiki na état oyoyo allez ba kenaye ce qui ba ba lancé ba tiki na état oyoyo ba kei c'est comme ça que ba représenter chef de l'état que misale salam utanzila e komana lo lenge oyo kotambola ya bana ya kalamu babika ka na ngambo oyo ya Kinshasa e komana kokoso bakonzi ya capitale babengami ya kozwa ba responsabilité na bango na maboko tolobi tiboko yoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Bilenge basi ya FCF Amani basili kolonga match retour na bango liboso ya FC Misele ya Gabon au 3 buts à 1 des scores sur Simo Mekano na stade Joseph Kabila ya Kindu pe baleki na deuxième tour ya Ligue des Champions ya basi. Na stade Joseph Kabila ya Kindu nde bilenge basi ya football club féminin Amani balonga ki baninga na bango ya FC Misile ya Gabon na score ya 3-1. Momekano oyo ebandaki na luyalu ya makasi na ngambu ya ba congolaise pambate na 25e minute ya jeu Christelle Kaloubi ayebanaki na kofungola score pona Amani 1-0 pe kaka ye Kaloubi Christelle achaki doublé sima ya 5 minutes pona 2-0. Pe yangonde ezalaki score ya Eteni ya Liboso. Na bozongi na bango na vestiaire, ba Gabonaise batikelaki bilenge basi ya Amani ngonga ya kokota na match te, pe batiaki but moko pona réduction ya score na 2-1. Kasi na kondima oyo ba Kinoise bazalaki nango, bayaki kotia 3e but ya match oyo epesaki bango qualification pona 2e tour ya Ligue des Champions ya basi ya CAF. Bosimba ete, na match aller FCF Amani pe FC Misile bakabonaki na 1 but partout. Tulubi, tibo kuyuka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Kin Live Suki Award, Ozalaki Nesengo, ko présenter bino ngo bomo meseno. Na kombo ya équipe technique pe rédactionnelle, la Totondi bino botondi. Botika la na kimia, tokutani lobby na masolo asika. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin.